Ji ya mwana moto euta wapi? Yoka kolela ya bana, faire chair de poule. Obenganinga na ebanda ya mbula, esika pongi ekokutanga bisika nga na yakola. C'est ça, non? Après ayembi exception, moto aza exception kaka ezali JDT, parce que asala mpe dernier vocal ngandi bazwela ye mbanda te na bolingo. JDT asala vocal asuka, parce que ye ayemba na disque déjà avant Wera ebima, ayemba na El Paris nzembo. Ferre ayebanaka te. Ferre ayebanaki na milieu ya Wenge, mais milieu musique congolaise bayebaki voix motu te. Faut tospikaka bongo. Ferre ayebanaki te, ate oka pépinière te. Nga nakota na Quartier Latin te, nga nazali petit ya Mopao. Ah, petit Mopao. Nga na Quartier Latin, kokota na Quartier Latin eza mpe honneur mpo nanga, na koboya yango te. Kokota na Quartier Latin, na koboya yango te, eza honneur mpo na nga, mais naza petit ya Kofi dans ce sens là pire petit ne quoi. Veno Kofi Olomide autolela, bozalaki na veille moko, azolela combien de fois barate Paris La Défense Arena, efaka betonga liboso, ezaka baartiste congolais. Est-ce na grandeur ya musicien lokola Kofi, nga nakopesa ye kombo musicien moko boye congolais akokale Kofi? Non. Soki Kofi bakale ou bien ekozala musicien congolais te, ekozala ta mosusu l'État français, ekozala likolo ya bongo na monene na Kofi. Mais nga nakoloba na Kofi te na bao musicien te lakalaki ye. Non, nazokitisa Kofi quand Ndaka mpe bongo, faut oyeba mpe soki moninga mosusu mpo otya moninga bakale te. Mais soki batie okale, c'est koza faible. Oyo natalaki Maître Gims, interview na ye mo, alobi ye azwa ceinture na ye, atiaka yango tous les vendredi na table na France a, mais iso amoni aleki ye, akweyisi kawa, azwi ceinture. Mais c'est ça. Mais siko non, parce que elingi oloba il est na moninga place oyo obetaki. Président Mige. Ekomi bakale, ekomi baproblème, ekomi baproblème, ekomi. Parce que bavise ekobima te, ekomi. Mon frère, olobi eloko ya Gims, nalobi polémique ya JB na Wera, tika na suka wana. Donc kotiaka bapolémique, baconcurrence mosusu otiaka ezalaka baprovoke, parce que omoni baconcurrence provoqué ezalaka na bekara milai molai. Omoni bato mosusu abetisala 10 000 personnes, moto mosusu abetenga 1000 personnes, donc azoprovoqué. Est-ce que lui-même Kofi déjà il a dit que nazala na main noire ya musicien congolais? Il peut pas dire ça na grandeur nde nazala koloba bongo te. So omoni musicien congolais azopesa moninga na ye mosusu azokale, c'est qu'il sent qu'il est faible. Bake Stade de France ya Fally, moto ye kolongola Hippodrome, mais parce qu'il est le fils de Kofi. On peut pas être lion, on peut pas être lion, être fils d'un loup. Non, ça n'existe pas. Pour être lion, il faut être fils d'un lion. Il faut d'abord commencer à être un lionceau, comme Kofi. Fally était le lionceau de Kofi. Et aujourd'hui, il est venu lion. Soki Kofi afutaki bato, ngai na bino, ngai nayaki pa mpo na mbongo te. Wana aza vie na biso, nayaki pa afutaka. Mais soki afutaki bato te, so afutaki bato après, là c'était pas mon affaire na nga te. Mais ce que moi je sais que nakoloba ke concert wana eza concert ya monene, eza concert ya nsima ndako te. Donc c'est à dire soki concert esili, il faut faire des comptes, basecrétariat ezali mpo basala tout mpo bafuta bato. Ferre abeta na Wenge tant que avenir ya Wenge, tant que pas misa Wenge. Non, tozospike, tospikaka boye, tospika boye mpo toyeba. Ferre chanteur ayembaka bien na Maison Mère, na Wenge te. C'était vocal ya ma Chantal nayembeli bino déjà. Yoka kolela bana, expression bana euta wana. Non, normal oleka na te, osala polémique, olobake Fally aleki Kofi. Non, Fally faut abengana bato ya bongo. Hein? Fally aza motu moko, il a beaucoup à nous donner. Mais ye orchestre na bango ezalaki na Ngiringi obie Bandal. Ben ouais. Mwana Kitambo. Yo yeba Ferre te ava kota na Wenge? Nga nayebi Ferre te, mais je ava kota na Wenge. Je connaissais pas Ferre. Oyebele de yebele. Ne baorchestre ba Bandal. Oyebele nini? Yo bon, attends, yebe Ferre pas, oui. Give me love, sweet, treat me sweet. Give me life that flows like a river. Imaginez que vous possédiez une part du rêve américain, une maison au Texas où le soleil brille et où les opportunités abondent. Chez Dispensation Investment Group, nous pensons que tout le monde mérite une chance de faire de ce rêve une réalité. C'est pourquoi nous proposons des plans de paiement flexibles allant jusqu'à 30 ans, rendant l'accession à la propriété plus accessible que jamais. Chez Dispensation Investment Group, vous investissez dans un bien immobilier et rejoignez une communauté dynamique de personnes motivées, d'entrepreneurs et de coachs experts du monde entier. Avec notre politique, pas d'exigence de score de crédit, nous croyons que tout le monde mérite une chance de posséder la propriété de ses rêves. Contactez-nous dès aujourd'hui pour en savoir plus. Dispensation Investment Group. Accédez à votre rêve américain. Dispensation Investment Group. Bamidele, oh, Bamidele, oh. Dispensation Investment Group. Bamidele, oh, Bamidele, oh. Après le ratissage scénique à Paris Arena, Werrason se produira à nouveau à Adidas Arena le 18 octobre 2025. Paris Bis, Deuxième mi-temps et Ratakate. Venez nombreux découvrir le spectacle en couleur tropicale. Werrason, le roi de la forêt. À la demande de tous les fans, Paris Bis et Ratakate deuxième mi-temps. Génération Berceau, Clic et Ratakate. Papa Plus. Plus. Ah. Cha, cha. Le Quartier Latin International, l'orchestre des stars sans comparaison, l'orchestre du peuple de 7 à 80 ans, fête ses 39 ans d'existence avec succès le 29 novembre à l'arène de Grand Paris Sud, à Évry. Vous êtes conviés à la fête, allez au rendez-vous, venez tous au rendez-vous, revivre tous les tubes du Quartier Latin que vous savez. Koffi Olomide et son équipe et sa famille, avec la deuxième première dame Cindy Lecœur et tout le Quartier Latin seront heureux de faire la fête avec vous le 29 novembre à l'arène du Grand Paris Sud. Solo la vérité chante enfant, toute la foule suit son essor. La vérité en écho résonne, avec Miguel Niemba tout se donne. Très cher internaute, bonjour, bonsoir. Merci pour la confiance, la considération. Bosala biso, boze belé, bolanda biso à travers le monde, à travers notre chaîne YouTube, Sola Vérité Studio. Mbote na bana Kin, tout bolanda biso na Kin, na Kinshasa, na Congo. Topesi bino mbote belé, na R à poto, 20 heures à poto, idéologie, toujours, même si nous voulons la connecter. Ils ont chaque 20 heures T, mais 20 heures, vous avez vraiment dans Sola Vérité Studio parce que nous, ça n'a idéologie et ça allait comme d'habitude. Donc, merci pour la confiance, la considération à Congolais, tout au beau, Talabiso, enseignant mon P C Biso, le CNM, dans la société, dans la entreprise, dans yo, dans la poste ba Congolais, ba ye, ba cosité, te contacter biso, dans un album, dans un concert, dans un EP, dans un single, contacter biso pour la promotion et ba activité na bino. Nous avons ba concert ebele awa na kati ya Europe, ba événement ebele awa na kati ya Poto, Werrason, déjà une grande partie ya orchestre na ye, eza na kati ya France awa, ba oti kokoma lelo. C'est-à-dire, week-end prochain, samedi prochain, le 18 octobre, na kati Adidas Arena, le roi de la forêt a balola Adidas Arena wana avec Fox et Maison Mère au grand complet. Bandeko nono bosomba ba billet te, bosomba ba billet parce que 10 semaines prochaines ba billet nyonso ekosila. Donc soki nosomba billet te, somba billet na yo, yaka rendez-vous avec le big boss, le roi de la forêt, mokonzi ya banyama na kati ya Adidas Arena na kati ya Paris semaine prochaine. Tozana Warano Gims, mwana mboka, son excellence, monsieur l'ambassadeur, l'homme fort, l'homme fort, l'homme fort, ana 4 grandes dates na Paris la Défense Arena, 4 grandes dates na Paris la Défense Arena, oyo eza bongo le 19 décembre, le 20 décembre, le 21 décembre, et puis le 22 décembre, 4 grandes dates où a géré plus de 100 000 personnes, n'est-ce pas, à 4 jours. Warano Gims, son excellence, monsieur l'ambassadeur, mwana mboka. Soki non, somba billet le 22, ba place eza nanu. Donc, somba billet na yo, boya tokutana wana tosepela avec Warano, monsieur l'ambassadeur Gims. Tozana ndeko na biso Christian, album na ye Ngolu ezobima Ebimaki le 6 octobre, ezokende bien na baplateforme nyonso ya téléchargement. Eza déjà, bandeko no bazwi opportunité mpe occasion ya koyoka yango te. Bokende koyoka nzembo Ngolu ya ndeko Christian, suka na nzembo, ayembi bien. Bokende boconsommer yango, s'il vous plaît. Eza na YouTube, eza na baplateforme tout ya téléchargement. Nzembo Ngolu ya frère Christian, s'il vous plaît, bokende boconsommer yango. Ouverture ya restaurant bar ezofungama na Allemagne. Allemagne ezwi makambo. Düsseldorf, na Allemagne, Düsseldorf ezwi makambo. Bandeko na biso, ndeko na biso grand prêtre Lucien, grand prêtre Lucien na ndeko Aisha basali suka na idéologie, restaurant bar na kati ya Allemagne, na Düsseldorf. Donc Düsseldorf ezwi makambo, ezwi moto, ezwi fe. Olingi olia bien, olingi omela bien na kati ya Düsseldorf, kende na adresse na baréférence oyo totieli bino. Soki Nzambe asungi, akokóma parmi bapartenaire na biso mpona publicité. Bokozwa plus de précision lisusu na Sola Vérité Studio. Donc ekofungama samedi oyo, grand prêtre Lucien na mama Aisha. Donc restaurant, ouverture eza samedi oyo na kati ya Allemagne. Après, makambo tu epeli moto. Donc bozala wana, bakongole nyonso bozala na Allemagne, bokutana awa na rendez-vous oyo. Bozwa temps ya kosepela na ndeko asali eloko ya kitoko, ya propre, mpe na bacondition ya bien, toilette ya kitoko, place ya bien propre, okomela, okolia mpe na tranquillité. Merci na bandeko tu bapesa biso confiance. Boza ebele, toyebisa bino ningo osomba ndako na États-Unis, kohésiter te. Agence oyo bazoteka bandako déjà fini, ozofuta yango plusieurs fois. Kala mingi te, bazoya Kinshasa, baimmeuble soki esili, tokoyela bino pi. Bazoteka bandako en plusieurs fois na kati ya États-Unis. Somba ndako, c'est le moment. Merci. Solo la vérité chante enfant, toute la foule suit son essor. La vérité en écho résonne, avec Miguel Niemba tout se donne. Fila Bassele, bonjour. Bonjour Miguel Niema, les célèbres. Bonne santé. Ouais, santé très bien. J'espère que toi aussi tu vas bien, je pense ça. Par la grâce de Dieu. Ouais. Namoni obeta le 1er novembre na Angola. Oui, le 1er novembre en Angola. Donc voilà. Donc nabengisi ba tout vraiment donc événement en Angola depuis na banda carrière nanga. Mbali boso? Mbali boso nakende Luanda. Nakendaka Kabinda, nabetaka na Kabinda. Sikoyo mpena na Luanda, na capitale, do naza wana quoi. Oyebi ke ndule no mo boye eregnaka kuna to nazalaka na Angola. Ndule obetaka, osalaka bainterprétation ya ba science fiction wana. Esola makasi, ebetaka ti sikoyo, je pense, na ba Oui. Yo moto ozango formé nga ntango wana oza na Angola nanu wana. Tokotie na Tshombo na wana, opesi mpe bainformation. Baidéologie kutu, bainformation na baidéologie. Beta mosusu concert wana eza vraiment concert moko ezalaka mystique ya concert wana, eteka o mpena vraiment na bamboka ebele, à part Angola même. Yango moto epesanga mpena grandeur wana, yango moto esalanga mpena ke yango moto epesanga titre ya meilleur interprète de la rumba congolaise na donc. Mais concept yango osala yango su te, parce que là encore interpréter. Non, concept esalamaka déjà, mais omoni musique na biso maintenant, il y a à boire et à manger pour tout le monde aujourd'hui. Ba musique interprétation lelo ekomi ebele na poto, hein. Mais époque na biso ezalaki, tozalaki na mingi te, hein. C'était que nous-mêmes et puis baconcept wana nabetaka na yango déjà, nazalaka nango tout le temps. Et puis déjà même nde nakobeta na Angola, concept yango eza concept ya Angola, eza na makasi ya sponsor officiel na ngai, mokonzi Edgar Mangela, parce que ye mpe nazali amateur vraiment ya la bonne rumba, le rumba authentique vraiment. Et grâce à lui que aluki mwa makambo, aza lokwa sponsor vraiment officiel, parce que ye alingi bonne musique. Et puis nakopesa mbote na mama na biso manager Tete Kabedi, équipe eza lokwa ba mama Meje Ejo et puis ba Georges Kabongo. Équipe eza vraiment makasi vraiment kuna. Donc équipe eza makasi vraiment. Le 1er novembre na Angola, namoni eza na Marte, na Marte, na Roi 16, Roi 16. Yo tozo apprendre. Eza plein ville na Marte. Plein ville. Roi 16. Boza conseil mo VIP ya. Nayebi te, bon, staff wana nayebi yango te. Ngai natika baselema nzombi seke eza eloko ya sika babenge baya baesinga, eza mpe propre. Ezala mpenza na ville yango na Marte. Diego Moshe, Diego Monama. Ah, Diego Monama. Monama. Et puis topesi bango to bambote, bato basala po musique na biso ezala vraiment eke liboso. Donc voilà quoi. Bon, invité, bandeko balingako na Palanka, baotala biso, bandeko balingako na Mabor, na Ojaenda. Surtout bana Ojaenda, bana ya bana famille Kitambo na Luanda, surtout bango mpena staff na nga bango wana. Bato kwa ba Toto Wasenga, ba Serge Mbimba, Serge Nimi, ba Mary Cherry, baekipe wana tu, ba Andi ya Moïse, ba Isaac Lokuli. Bro, basafe eza ebele. Bave na bakayunzi na mbila si baza déjà, baza na poto. Bamoro Shidi bazalaka déjà awa. Et puis na mutu na nga lokola nani, bamasa baza ebele. Équipe, staff eza vraiment ebele. Baza vraiment bana famille Kitambo na Lwanda. Et puis bamatere nyonso oyo bato balingaka mna na bonne rumba, oyo basenganga vraiment nazala. Donc file na bino yeyo, c'est-à-dire tokobanda na kobeta bino ndule bina bomona esala bangenge. Tobanda turo mpena na kosala exception na kobanda de wendo ntina nga moko fila basele. Donc voilà, donc tokozwa mpena, tozokende ti na cycle banzembu tu bokolinga bozwa, bozwi vraiment. Donc idéologie mpena yango wana, mais toke nango siko na ndenge ya Lwanda. Siko eyoleka nde nini? Yo ozouta poto awa, okende kino, ozwi orchestre na Kini? Oui, si. Bakokutana na Kini to obeta na bato ya Ngola? Naokende Kini, nazwi orchestre, tobandi na bango Pointe Noire. Pointe Noire, tokoti na bango Kabinda. Kabinda, tokembala moko Lwanda. Ah ouais, tourne eza? Ouais. Na Kabinda obeta? Kabinda naobeta na mwa mariage moko boye. Yango moto esala biso mpo eza na facilité moko Kabinda. Kabinda na ponto na Kabinda. Bamasa. Voiture, na voiture. Ah, donc tokota na bajeep, tobeti mwa concert mo privé. Wana moyen alobela yango mpo ezalaki te, mpo eza concert mo privé. Après, donc voilà. Donc concert vraiment ezali, concert ezali na obeta na obanda mna. Concert ezali le 28, le 25 na le 26 na octobre. Na kobanda yango na Pointe Noire, na kobeta na samedi le 25, na kobeta na 39 Hotel. Bato to bayebi Pointe Noire, bayebi 39 Hotel. Et puis dimanche nango, concert matinée nango, na kobeta na Le Riverain. Le Riverain eza concert mo populaire. Et puis voilà, après semaine yango ekolanda les premières. À partir semaine prochaine déjà, début tokoti Lwanda ti tobeti les premières. Donc eza mpena elandani, ekangami ekangami fana nyonso vraiment. Très bien. Donc yango mpena nayeli oyo mpena. Donc le 25, le 25, 26 octobre, biso tu tokutana. Eza samedi, dimanche, on se voit tout le monde à Pointe Noire. Et puis semaine elanda wana, le premier, tokutana biso tu bana Lwanda. Wana eza mpona bino, eza tournée moko semi Afrique centrale, biloko moko tozobango wana dans ce sens là yango mono yobi nalingaka mingi awa. Vraiment eza wa tableau na biso, ba tableau na biso mpena mpasi bato formation pene elekaka. Mais ndeni orchestre ezo évolue ndeni na Kinshasa? Bandule barépète, bokabola ndeni yo mo mpe awa? Orchestre ezo évolue bien, évolue parce que toza na album. Nazo préparer album nanga déjà, Source de chaleur. Naya kolobela yango déjà. Et puis napesa merci, napesa équipe no na fauteuil jaune, parce que bino vraiment sur la vérité, chaîne oyo pene ezo promouvoir baœuvre nanga vraiment, que yango mu nalingaka nayaka awa, po awa nalingaka considération, nalingaka tout. Topréparé na groupe na biso na Kini na Source de chaleur, toyembi na bango. Et puis baparti mosusu nayebi mpe na poto. Donc tozosala bango vraiment. Donc yango tolingi tobanda mwa avant disque ebima, tobanda mwa batourna mike mike mike, mpo badate mosusu eza vraiment même na baEurope, na baAsie mpe na kobeta, mpo na concert mo na Japon na makasi ya François Wambe de Tokyo. Toketi Japon, donc naza parmi bamusicien oyo babeta na Japon, à part bapapa Wemba babeta na bajapon. Donc voilà, bemene babeta na bajapon, baartiste ebe babeta na bajapon. Donc nga nazala na parmi bamusicien wana. Bon, Chine, je ne sais pas encore, mais projet vraiment yango wana na bango totourne toujours. Très bien, rendez-vous, bana Angola bozanga te, le 1er novembre, Fila Basele, grand parmi les grands chanteurs ya mboka na biso, aza na lada na mars wana. Boyamba ye bien. Basele Manzumbi bazalaka wana na mars, banka ebele bazalaka na mars wana. Donc banoko tu ya ville boya, et puis bo vivre ba bon moment avec artiste Fila Basele. Donc aza na Luanda, bana Luanda oyo bozalaka na Palanka, ozalaka na Viana, ozalaka na Ojaenda, na Mabor, na Petrangol, rendez-vous eza le 1er novembre. Artiste oyo aleki. Donc pour plus d'infos, totiela bino affiche comme ça, bobenga numéro mpona réservation table, oréserve babillet kaka nde ezalaka comme d'habitude. Bon, après ING Arena, oza parmi baartiste oyo accompagnaki Kofi Olomide mpona événement na ye wana ya ING Arena. Ozalaki kaka invité to okóma mpena kobeta na Quartier Latin Fashion? Parce que Quartier Latin Fashion eza baartiste oyo bavandaka na poto, baaccompagnaka Kofi par-ci par-là. Okota na kati kuna to ezalaki kaka yokotya mwa poids na projet ya ING Arena? Je peux dire le tout, mais en un mot, nakoloba ke nga naka petit ya Kofi, hein, na pire petit ya Mopao. Un grand prêtre lokola ye, une légende lokola ye abengisi on événement na ye. Donc c'est un honneur pour moi, nakoki koboya te. Donc na marque to alingaki nasala, parce que mingimingi autiliser nga mingi na bachœur, na bachœur. Vraiment, j'étais là vraiment. Yango bamasa mosusu balukaki nga, bamonaki te, balukaki bamona nga na badanse, na bavocal. Bon, nazalaki kuna lokwa na sur vraiment chœur ya povia wana. Aza na litoi moko boye na Congo. Moni alobaka toujours bakeser baza esu te, bapapa yembe baza te, baTabu Ley baza te, baGrand Kallé baza te. Le seul moto aza na grand litoi totikali na eza Kofi. Donc mpa na ngai na obengango lokola eza baformation. C'est juste que nde tolobaka Quartier Latin, c'est Kofi Olomide. Donc Kofi Olomide akobenga bato, même alokoti bato na Tanzanie, bobeti, vous êtes toujours Quartier Latin. Donc nakoni te naloba nabeta na Quartier Latin. Ntango déjà Kofi azobenga nga, nalata déjà. Même soki balobi oza soda moko boye ya to ya Ngola moko, babengisi yo na FARDC, obunda, olataka tenue ya FARDC, balobi oza FARDC. So bakangi bino, bakangi basoda FARDC, parce que donc Kofi, c'est Quartier Latin, Quartier Latin. Yo koti Quartier yango na baneo na 39e anniversaire ya Quartier Latin, nde ointégré Quartier Latin to peut-être okendaka Quartier Latin, biso oyebaka te, okotaka ngo nini nini, biso okotaka, omelaka te, oyembaka te, bi okoti ngo kaka lala. Ozo kopana lobi. Parce que lala nde oyebisa biso okota, ozoyemba na Quartier Latin. Quartier Latin, c'est Kofi Olomide. Ntango abengi yo déjà o accompagner na eloko, c'est déjà Quartier Latin. Kasi nalobi ti dans ce sens là okoti sika ou bien ozalaka olongwa kozongi? Eza kokota te, kosala eloko te, mais Kofi, c'est Quartier Latin dans ce sens là. Eza terme nazoloba yango wana. En fait, ngai naza déjà, omona tobeti lisolo déjà, kenda na orchestre, tozokende, tobeta bavoyage. So tobi mo Quartier Latin, eza lokola orchestre. Na orchestre, on fait rien à part, hein. Mais so nango osala seke nomibake ngai naza petit ya Kofi Olomide, en fait pire petit ya Kofi, petit nango vraiment oza exceptionnel, quoi. Okomi petit ne kaka mikolo to ozalaka mpena petit ne banda kala? Tozala déjà petit ya Kofi depuis tobotama. Biso tutu bagénération na biso tutu toza bafan na Kofi. Baprêtre tout basi bakenda, totikalaka na Kofi. Tozala déjà ta mosusu bapetit ya baKofi par correspondance dans ce sens là. Mais aujourd'hui, bon. Génération na bino nyonso oyo bafan na Kofi? Ben oui, biso tout toza bafan na baKofi, bapapa Oyemba, bawenge ntango ezalaki mobimba. Biso tu tokola baage na biso, baréférence wana baKofi baza bateti ya likolo lisusu makasi. Baza balégende vraiment ya ndenge ya mystique na sens wana. C'est Kofi, c'est Quartier Latin. Donc soki nga na ye mpo Kofi, grand prêtre Kofi abenga fila yaka vraiment bavoi na likolo na batierce ya kosalelanga mpo na ye natelemi nazoyemba. Donc c'est Quartier Latin déjà. So bachœur nini ya Quartier Latin oyo otiaki? Non, parce que banzembo tu, banzembo tu bokaki kuna, banzembo tu mo bavoix mosusu na oyemba kutu ya mama na biso Cindy mo, soki bayembi mo na bavoix presque tout balikolo. Étoile comme la lune, santaye, sanza ya bolingo, éclaire univers ya motema na ngai ye. Tala bavoix oyo ya bamomi aza nango, banzembo lokola Destiny, souci, Destiny, balikolo wana tout banzembo, donc presque tout, presque banzembo. Est-ce que ezosenga pape Jean Paul II ala mokapo asalela nga na yo mes polinganga lisusu bien, polinganga lisusu mingi mingi, banguna bapola bileko na biloko basymposium, banzembo ezalaki ebele, presque tout. Donc soki bato batali mpena ing ave mopao balikolo, presque tout. Bon, toyembana bamasa, mais oyo mpena mingi mingi nga nayaki na batierce mpena balikolo tu bozoka na baokasa madame kaka moto ayeba wana voix na ngai, po madame ntango ayoka bi oh même mopa aluwaki momi moko boye te. Après nabi te, nayebaki voix na yo. Bamasa ebele balukaki nga, bamonaki ngai te. Nazalaki ombre, nayaki héros dans l'ombre, nayaki likolo na secteur ya champ, na cabine ya champ, kosala bachœur, nazorépondre même ntina baanimation partout, matalana biloko na tout. Bavoix nanga moto ezongisaki na bamasa mosusu, mais balikolo tu bozoka ing wana vraiment moto lokola nga vraiment. Donc na concert historique ya Kofi na participer, vraiment naza heureux, quoi. Oza heureux, mais après concert, sinon bapublic mosusu baanalyse concert ezalaki pena na dimension bakanisaki te, vitesse ya changement ya banzembo na ya batitre. Mais mwa badécalage ezalaki ba 5 minutes nde bato baoyokana, babeta nzembo boye, on dirait mo ba préparation ezosalama ya banzembo sur place. Bon, mpo na ngo baévénement nyonso oyo ezalaka. Nasisa question pour répondre bien mbala moko. Merci, merci. Badédicace ezalaki trop, mabanga ezalaki trop. Bozwi vraiment temps répété, parce que Kofi Olomide asali presque un an ou 2 mois na Poto mpona concert wana oyo avandaka awa. Presque chaque jour boyaki na barépétition na nomona o, mais on dirait jour événement, cohésion ezalaki mpena, on dirait makasi te, surtout soki ye moko aza na podium te, akitaki, alata bilamba mosusu to asala mouvement boye, vitesse naye te. Ose reproche na nini na réclamation publique asalaki wana? Réclamation publique eza nango valable, je suis d'accord à eux, mais juste kaka prochaine fois aluka améliorer toujours, parce que balobaka même na guerre, so bobundi guerre, il y a toujours, so bogagner, il y a toujours des morts, dans le sens que eloko to ya bien, bafaille ezangaka te. Bafaille ezangaka te, ce sont des failles à arranger. Mais concert vraiment, en général, yo mo oyebi, yo kutu olobi une année, je sais pas, une année, une année c'était pour hippodrome, mais concert ya oyo et s'est préparé na un mois et demi, c'est ezalaki eloko moko yo kutu otie une année, un mois et demi na salle lokola ING wana, plus de 10 000 personnes baye. Mais c'est Kofi, c'est exceptionnel. Ce sont oyo tourno eza bafaille ezalaka nango toujours, événement nyonso faille ezangaka te. Mais c'est juste que oyo nga constant na nga nasali, bato balingaka Kofi bazalaki mingi na kovandaka te, bazalaki na plaisir, bamoni Kofi, basepeli, mamasi ayembi, j'étais content. Mais bato ta mosusu balingaka Kofi te nde bazoluka bafaille, bafaille wana yango bacréela yango basujet, bacréela yango ba lokola nga nakotaka nanga mama batiktoker te, na bainfluenceur te, na bino bachroniqueur te, boza na misala bino bosalaka, boponaka place efai ezali. Te, mais yo etake ka parce que yo oyebi musique, oza na connaissance ya musique. Eza nango sans polémique, eza nango même ye moko Kofi azalaki d'accord te na bino. Preuve ane, il paraît afuta ye bino te après concert wana. Ezali parmi baraison soki afuta ye bino, afuti bino na retard, eza parmi baraison ye moko mpe azalaki content te, bobebiseli concert, mabanga, batemps mort, tout ça. Mais etake professionnel, yo mondo ovandi boye. Bon, etake professionnel, déjà maloba olobi na rectifie, malobi déjà soki Kofi afutaki bato, ngai na bino, ngai nayaki mpa mpo na mbongo te, wana aza vie na biso, nayaki mpo afutaka. Mais soki afutaki bato te, so afutaki bato après, là c'était pas mon affaire na nga te. Mais ce que moi je sais que nakoloba ke concert wana eza concert ya monene, eza concert ya nsima ndako te. Donc c'est à dire soki concert esili, il faut faire des comptes, basecrétariat ezali mpo basala tout mpo bafuta bato. C'était comme ça, eza concert ya nsima ndako te, concert esili boya bozwi bambongo, non. Yango bino bakongolo balingaka ma musique te, balingaka Kofi te, to balingaka bato te, bacréela yango actualité. Kofi to Kofi afonctionnama monene lokwa entreprise. Je pense que so biso na Poto, soki na entreprise osali bango, bafuti yo mbongo, ça existe pas. Bato mosusu bazwaka par semaine, bato mosusu bazwaka par mois. Eza mpo na ngai eza lokwa esprit oyo bacongolais oyo Kofi ayelaka bato na professionnalisme ya Kofi, les gens ne comprend pas. Afutaki bato, afutaki bango bambongo na bango, mais par rapport à professionnalisme, ndula esili, alors on s'appelle, tosala bacompte, bazwi bambongo na bango, bazwaki bambongo na bango déjà, mais retard ezalaki te. Mpona ndule, ntango oza na ndule, impression na ndenge nayoka otaki artiste? Impression na nga artistiquement ou publiquement? Artistiquement, oui. Artistiquement, vraiment, c'est eza concert moko déjà réussi artistiquement. Déjà toyembi danger, Mama Si abini danger, surtout Mama Si, vraiment, elle a chanté, elle a dansé. Eza mpo na ngai eza eloko impressionnant, ezali première concert ya Quartier Latin oyo ezali ya couple Olomide, ya bato mosusu bamesanaki nango te. Donc ntango batieli bango na mesa nde elo mosusu bato bazozwa, bato bazozwa yango côté ya négativité nango nde bazomema yango na komema. Mais concert moko réussite à 100% côté plein, mpo tobetaka musique na biso ya baplein, côté plein omoni yo moko na espace ya un mois, un mois et demi, plein ya kosakana te. Donc ngambo biso do avant concert tomoni mna soki bakodiminuer salle, mais yo tozalaki no na balance, omoni salle pene ebandi ebande nango ntina suka, et puis public plein, tout omoni. Donc eloko to ezalaka mpo na nga namona côté positif, ezalaki vraiment réussi. Très bien. Bon, le 29 mpe nayebi te yo oza Angola. Mpona 39e anniversaire. Tiens, le 29 naoza na Paris, mais nayebi te, wana eza mpona baancien Quartier Latin. Ah, ya mpona baancien. Mais yo bokoti déjà, oza ti? Te, ngai nakota na Quartier Latin te, ngai nazali petit ya Mopao. Ah, petit ya Mopao. Ngai na Quartier Latin, kokota na Quartier Latin eza mpe honneur mpona nga, na koboya yango te. Kokota na Quartier Latin, na koboya yango te, eza honneur mpona nga, mais naza petit ya Kofi dans ce sens là pire petit ne quoi. Service spécial covoiturage Paris-Bruxelles, Paris. Voyagez confortablement de Paris à Bruxelles et vice-versa de Bruxelles à Paris dans de meilleures conditions. Jimmy Chimanga, porte de la Chapelle. Contactez le service covoiturage Jimmy Chimanga, Paris, porte de la Chapelle. Composez vite le +33 7 87 76 95 65. Pour toutes vos démarches afin d'obtenir le passeport ya bana mboka à Bruxelles dans un délai raisonnable, confiez-vous à Jimmy Chimanga, porte de la Chapelle. C'est sérieux et c'est efficace. Mais kokota na Quartier Latin eza problème te, je refuse pas. Mais nano akoti te. Sens nazoloba, comprendre sens nalobi ya. Très bien. Philo Basele, en fait, nga alinga osala analyse ya musique na yo parce que osexprimaka bien, otiaka mpe biso à l'aise, ozalaka na vérité, soki mpo vérité eloba. Lelo réussite ya musique pa musicien ezalaka nini? Mpo musicien réussir na musique, c'est quoi? Mpo musicien réussir na musique, il faut avoir des azwa barelation ma bien, azwa relation ya bien, relation toujours musique. Mpo moto réussir, soutien makasi, visibilité soki aza nango, et puis na chance mpe ya vie. Voilà, c'est comme ça. Bah, selon yo, banani baréussir na musique ya mboka na biso? Oyo tu boyebi bango baréussir déjà. Ndeti nga déjà, oyambi nga, boyamba nga avec honneur, obenga nga Fila Basele, na réussir, non? Ok. Est ce que miga nde ovandi mpena, bovandi mpo ozwi ta na yo, olati mpe lunette, olati kitoko, bogar boye, osala émission moko na moto ayebani tata moko, réussite yango na bato basala kombo baza baréussir na musique. Baréussir na musique, parce que na musique tozalaka wana déjà. Ntango tokolaka, baorchestre ezalaka ata mosusu ba 1000 orchestre, moko kaka moto ebimaka, ocomprendre? 999 tu 99 wana tu babimaka te. Tomonaka wana ebimi, seke eza chance. Yango tolobi. Mais soki osali kombo déjà, eza so obimi, olia na musique, obala na musique. Bato baréussir te eza baoyo babima te? Ouais, baoyo babima te, baoyo babima te baréussir te. Mais soki obimi déjà, oréussir dans la musique. Ah. Nayebi te soki ngo ozwango na angle nini. Non. Yango wana bato babima na musique, bango nde musique ezala réussite mpona bango. Après, rancune na musique na biso ezalaka na port nini? Question nanga, rancune lelo okozala bien na artiste oyo, lobi tomoni bino bobebani, et puis elekaka ndeni? Parce que tomonaka te place baartiste baswani. Neti par exemple, nakopesa neti par exemple Héritier na Ferre, bazalaki bien, automatiquement lelo tomona mbala climat échange. Kofi na Fally baota ozala bien, automatiquement tomona climat échange. Wera na Blaise Bula bazali na matanga ya Seguin, bapesani mbote, tout ça, tout ça. Avant wana babetaki concert na Wenge, bango nyonso na Adolphe Dominguez Tata. Vraiment ba climat échange sans bato babunda, sans toyoka même koswanaki. Baswanaki na matanga, baswanaki na feti, kutu bakutanaki na plateau télévisé moko, baswanaki. C'est pour cela baosola te. Mais en fait, milieu de musique, c'est pas comme ça. Ezalaka bomonaka climat échange, communication na yo ekomi soki baocommunique sur yo, bato na yo bazochrétien na motu moko na mazembe. Parfois bato mazembe soki balekani, baocommunique sur bango, bazocritique. En fait, mamo biso mpe bayoutubeur, bachroniqueur, tomo comprendre ke climat wana eza esu bien te. Neti par exemple Wera na Wera nani, Werrason, oui, na Ferre Gola, climat euta ozala bien, pouf, climat lelo ebendani. En fait, vérité ezalaka nini na musique entre vous des musiciens? Bon, nga eza concept nga nazoloba. Éducation ezalaka yere moko bien na mboka. Soki mboka ozotambola bien, éducation mpe eza bien, peuple mpe azala bien éduqué, omona mboka mosusu mpe ezala bien. Donc nyonso eza kaka éducation na sens na oloba nini. Et puis musique na biso lelo oyo, nga nasali constant, so osalaka polémique te. Osila, ozala na succès te. Il faut banda polémique alors. Non, tozoloba na ba sens que nga nasalaka polémique te, mais naza na posa na polémique te, mpo nga naza na voix, nga na chant. Osomona Pepe Gala afingi moto? Aye tikala finga moto te. Oh, yo somona Tabu Ley afingi moto? Na sens wana, nga wana kofinga eza monde na nga te. Nga na monde ya voix, nga nayembaka nde. Mais sur les 100 bamusicien presque ebele oyo basalaka baartiste, soki baza te, toza neti 10, 2, 3 kaka baza baartiste, 7 baza bamusicien. Donc bavivraka na polémique mpo bavivraka, mpo bazalaka bien. Apa sasi naloba non. Donc un artiste jamais asalaka polémique, un artiste abimaka na polémique te. Mais eloko mpe naoba, baartiste ebele mpe bazosila, baartiste naoba, baartiste, bamusicien te, parce que ya artiste musicien aussi azali. Soki tobi art, eloko art eza eloko moko boye, eza eloko moko ezalaka, eza eloko moko vraiment sacré, eloko moko boye. So tomoni yango, tosantaka ke art eza wana. Yango tozoloba, artiste asalaka polémique te, mais bato ebele mingi baovivre na musique na bango, baolesa musique na bango na polémique. Donc fois diembela, namoni kaka maso aza na ngenge mikolo, nayebi ke soki nafingi ye, nabomi ye, bafanatiki nde bakofinga nga, etombola nga, edebisa nga. Ebele bazosala badisque na nsima bapolémique wana, mpo baza bamusicien, baza bamusicien, banduliste na vrai terme, banduliste. Baartiste tozala na nsima mingi, mpo tobimisi disque, nabeti album ya danger, nasali polémique te. Bomoni ta biso polémique ya garçon moto ezotelema nango, ebomi kuta actualité nanga. Album nasalaki, moni ebomi actualité, etikali kaka ye mige wana basalaki boya, obomi actualité no na disque no mpe ndenge oyokani te, sila. Mais mpo disque no esalama, fo obimisa disque, obandi kofinga bato, bandi kofinga bato. Mais biso siko monde wana, nga ataka artiste na monde wana te, na monde wana te. C'est ça le problème. Ye mokolo fanatique mpe akochange mentalité, akolinga su polémique te, parce que polémique na ntango kala ezalaki, sosali polémique ya kofinga bato na TV, fo sila succès. Na ntango bagrand kale, yango mona ezalaki mingi bafranco baza kobwakana na nzembo. Asali nzembo, abwakela mbwakela, et puis efo eyebana te ke eza mbwakela. Omona, ah, Franco asali nzembo, abwakeli Tabu Ley, Tabu Ley epe asali nzembo, abwakeli nano. C'était comme ça. Mais mpo mona na TV, ah, ye Franco wana azomona ye nani ovide. Na ntango kala osila, parce que éducation ya bapublic ezalaki ndenge mosusu. Baboyikote. Bakoboyike te, bamona impoli, ça existait pas, ça existait te. Tomona existe mpe, omona ata be Franco tosoka na mise moko ta mosusu ya belabela, non, ekaka eza molai. Mwana wana eza bakoboyikote miziki, no bayoka so miziki nete yo moko kobanga. Donc oswana ezalaki peut-être entre nous, génération na génération. Mais lelo écart ekóma mpena génération na génération bazoswana. Ntango so mona mpe musicien oyo ya se ye mutu acréé polémique na musicien likolo, mais bafanatike nde bakomona bongo, ah, c'est bon, leader na biso mikolo aza na, leader na biso mikolo aza na disque te, mais moi polémique esali bien, aleki. C'est comme ça. Donc ezovivre yango na éducation ya fanatique. Jour bakochange mpe. Eza nango bafanatike bacréer bapolémique. Eza bafanatike bazocréer yango na bachroniqueur oyo batangi place ya chroniqueur te. Mais na mosusu mpe oza na mposa kotanga te. Mosusu ezali fo ozala na idéologie, fo ozala idéologie ya bachroniqueur, idéologie wana fo ozala nango. Mais comment expliquer bachroniqueur bakokabola bato? En fait, nga nge navandi boye. Non, parce que lelo Chroniqueur ayambi yo boye, donc automatiquement abebisi lo relation na musicien moko boye. Non, chroniqueur mosusu azali fanatique. Non, chroniqueur mosusu akozala alobi na mige, en tout cas mige wana azalaka bogara, mais nga vraiment babogara tout, vraiment nalingaka bango te. Moni alongoli nde mige alaka bogara, tie kaka nga na babogara tu nalingaka bango ta kati ne wana, akela yango page, tala afingi babogara, ape bino afingi babogara. Tocrée bahistoire mo boye, bino mo bazocrée na batitre, bazotiaka batitre, baotiaka yango nde nzosala. Moto mosusu akomaka so afini eloko boye, alingaka fila te, fila afingi nani boye, afini. Ozomona, donc na sens ke tozoloba wana eza bachroniqueur na public. Olongoli mpena bureau ya bamusicien. Nani? Babureau ya musicien bon baocrée barancune te entre des musiciens, oketi bafanatique na bajournaliste to na TV. Nalobi, nga nalobi na bureau na fanatique. Question nanga mpe ezalaki très très bien. Mingi mingi ezalaka nga nakofanda na ndako, porte parole na nga leki na ye afingi, par exemple afingi musicien moko boye, mais bakokasa ndenge ngambo natindi porte parole. Mais aosala pa nani? Mais omoni, mingi mingi ezalaka mpe ozotuna baquestion moko, fo tokende kaka bongo, on dirait c'est le tout coupable, ezalaka na tout. Moni mboka na biso ezotambola na ndenge moko boye, nyonso eza ya kobeba. Na sport tobeba, na musique tobeba, na nyonso tobeba. Na kala ezalaki soki Franco porte-parole nde moko afingi, asali polémique moko, afingi peut-être par exemple Grand Calais, il faut Franco ye moko asuspendre déjà. Mais mingi tomonaka porte-parole ya motu bafingi motu boye, lobi nango mpe tomoni na répétition la leader nde baobetela maboko. C'est problème mosusu ezalaka baleader mpe bazotindaka mpe bongo mosusu. Donc baexplication eza ebele. Donc eza par cas makambo nde balobaka cas par cas. Donc mission na miso aza na cas na ye oyo tokoki kotya ye tu, mais nyonso eza mboka na biso vraiment faut ebonga lisusu. Eza président Fatshi Béton azobongisa yango lisusu, tozopesa ye su longonia na ye abongisa. Baraison opesi biso awa, neti nga na nanga satisfait te par rapport à baraison, parce que napesi yo même na baexemple, baproblème oyo baartiste oyo bana baproblème actuellement, oyo na courant eza bien te. Mais ntango oloba bafanatique, bajournaliste bamosusu baleki TV te, akomi na problème na moninga ne musicien ndeni. Mais kasi yango tozoloba yango te. Bon, après eza analyse. Mais mingi bapolémique mosusu mpe ezosalama, ezali artiste ye mo mpe moto acréé yango. Ye mo mpe moto acréé yango. Bon, naleka na TV, naloba boye mpo lobi nango bafanatike wana baleka bana ofinga nga mpo nga mpe. Mais ezo apporter nini na musique na biso? Mais ezo apporter bango basuccès, ezo apporter bango basuccès, ezo apporter bango baaudience, baconcert, babiloko ebele. Rivalité wana ezocréer bango bavivre, baovivre na rivalité. En fait, baleader ebele bazovivre na rivalité. Sans rivalité ako résister te, mpo aza na art te, aza na musique te. Yo faut rivalité ezala mpo même moto wana aleki ye, mais rivalité wana, ntango badofinga ye, ezosala ye, ezosala ye. Ngai bamisi ebele totanga bango baosala batourne ebele mpo kaka alobaka bien na TV, mpo afingaka kaka bato. Bato balingaka Fally te, babengisi ye loko ofingaki Fally, leka, leka na Canada, leka na bato mpe balingaka Héritier te, leka na loko ofingaki Héritier, sepela. Donc bato mosusu baosala bacarrière na bango na Naoprofite na rancune. Mais ezosala bato, mais ngai lokola artiste professionnel, nga na posa nango te, parce que mongongo na nga ezali, travail na nga ezali. Moto akobenganga lofila yaka kote oko yo moto oyembaka bakale danger, moto obetaka banzembo nodo yaka ana posa nasala polémique te. Mais bango bazobenga yango mpona kopesa motu mpasi. Ofingaki Mige Niema, tobenga ye mpo Miga mona tozalaki na ye, mpo ezozala bazomérite yango vraiment te. Yango faut public, il faut changer et changer na mboka na biso mpona faut changer. Faut ministère ya culture vana fandela yango, faut atya bapolice moko boye na kati ya makambo yango. Ndeko na nga bokolaka Christian Bosembe azokende yango bien, mais il faut vraiment, faut gouvernement va kota mama na bien ndenge ezalaki na ntango ya kala. Vraiment mono oyembi bêtise, bakangi yo vraiment vrai, okoti prison. Eza te ke moto babengi yo, babimisi yo te. Ofingi mpena grand frère mo boye, bakangi yo na TV, bakangi yo na prison, ofuti bamando, obimi. Ezala te ke moto abengaki biloko wana to ebanda ochange moke moke comportement, bato mpe banda ochange moke moke. Très bien. Tolobela nanu Messi Koffi Olomide asali Quartier Latin, ça fait 39 ans lelo. Est ce que lelo na génération na bino, est ce que ozomona mpe eza na bajeune bakosala plus que Koffi to bakosala après près na Koffi Olomide, komaintenir orchestre pendant 39 ans, kosala plusieurs albums, plus de 30 albums à succès? Est ce que lelo ozomona mpe bamaster na yo na génération na bino eza mpe na bato oyo mpe tokokote na ye mpe na orchestre na ye pendant 40 ans après? Donc wana avenir wana Nzambe moto ayebaka avenir ya bato. Mais tozoba lelo baoyo basali mpe carrière baza lelo, neti nazofélicité Fally. Fally, j'aime. Soki vraiment alongoli bapolémique mosusu bakotisaka ye, aosala mosala ne mpena très bien. Il peut faire ce que des Koffi, des Tabu Ley n'ont pas fait, non, ils ont pas fait. Il est pas kosala yango plus. Ouais, je pense Fally peut faire, il peut faire plus que Calais, plus que Koffi, plus que polémique. Il peut le faire, il peut le faire. Non, pas parce que si alongola ba polémique bakotia quand même. Oh, baflatter, azovivre na baflatter en fait. Fally. Bon, omoni ngai natalaka likambo na mosika, namonaka likambo na mosika mpo pembeni tozalaka su te. Mais namonaka mingi bamission biso mingi so bakomi na sise, bazozala entouré na baflatter en fait. Baflatter bakotisa bango na babiloko mosusu Fally bakotaka te, mpo baza mpe na posa nango te. Neti nini na niveau Fally oyo ana posa nango te? Non. Neti ozomona na niveau na ye bongo, eloko nini oyo ana nango posa te sena oyo? Non, ye aza na mposa bakotisaki na bapolémique lisusu te. Oyo soki boye na boye, aza mposa bapolémique te. Il est déjà là, il est déjà Fally. Bakokotia na bapolémique te, efa abengana na baflatter. Elo nazoba yango wana, bacomparaison mosusu bakokotisa ete aza na ntina yango te. Naloba yango déjà. Eza yo moza deya chroniqueur, oyebi, okoloba ke bon, eloko boye esalamaki boye, esalamaki boye, nde okoexpliquer nga. Nakoloba komba bato mosusu te, bapolémique esalaki boye, mais linga na ideno mpo fungola nga mpe mo esprit mpo nalobaka makambo mosusu oyo nakoteya. Nga na lokola motei, en fait naza na liste ndenge omemanga mpona ome nazala lokola motei, omoni. Mais ntango oloba balongoli na ba alongola baflatter, baflatter wana basoutenir ye pendant longtemps, bakomeli na ye plus de 20 ans, baza. Non, baflatter basoutenir ye te, bapublic basoutenir ye na mosala na kitoko asalaka. Baflatter te, baflatter nde bakotia distraction. Ah, bakotia biloko moko eza na ntina nango te. Ah, chanteur nalobaka toujours, nga navanda na vivre na ezaka Fally, yango nalobaka mingi na ye, nalobaka mpe mingi na Héritier, comme ça bato nga na vivre bongo na bomwana, tobeta bandule. Voilà, nalobaka bongo na bango dans ce sens là bana mposa polémique te, mpo basala bangenge bazosalaka wana. Surtout Fally aza na mposa polémique te, ana mposa bacomparaison mosusu bakocompare te, ça. Donc bacomparaison ezoya par rapport ya nini? Baflatter kaka te. Ah, baflatter. Flatterie, mpo Fally alingi mingi, vraiment omoni koto na sens wana, koto yo oleki boye, yo esali boye, donc eza na sens wana te, aa na posa nango te. Ndeti nga mpe na babi boye, nga na posa polémique te, mpo nga nanaka na voix mpo moto abenga ngai nabetele grand concert, nabetaka bagrand fête, bagrand makambo, aza na posa polémique na nga te. Bike Fila chante bien, na posa nga na fête alo, bamare bakozala fo Fila ye abetela nga Madilu, abetela nga Grand Kala, abetela banzembo loko ba Ricard de Lumbu, barumba mystique, banzembo loko ba 3 heures. Est ce que nga na posa polémique? Oloba c'est pareil, Fally lelo atie Stade de France na ye, aza asali polémique pa betango? Non, c'est ça. Mais par contre motu mosusu mpa kotia salle na ye kaka na polémique, mpo Fally atie Stade de France na ye moko, mpo avanda bule mpe anga mona atia mpe ba rien. Mais ce que bata bongo, Fally akolanda bango te, mpo baza basuiviste na ye. Na concurrence mpe ça arrive, parce que non, baconcurrence motu ezalaka provoqué, baconcurrence mosusu ezalaka mérité te. Le seul concurrence oyo nga depuis na bandi kosala musique, le seul concurrence oyo namoni yango ezala mérité, ezalaka concurrence ya JB na Wera. Ozomona kuna Wenge kabwani, ba oyo ake koto, ake boye, ake na okese mosusu, batutu misato batikali, bafonde batikali, fo totelemisa yamboni botiki masa na bino, bato bapuya Wera bongo. Donc concurrence yango wana to fo Wenge ezala maison mère, Didier Masela aza na fonde, Adolphe fo topuye mpo JB, bato mosusu bamoni JB asali eloko ya bien, asali bien, mosusu mpe alobi te JB apanzi Wenge, tolingi bongo te. Concurrence ya bongo eméritaki yango wana. Donc bazokende mpe ndenge moko, abeti sale boye, abeti sale boye, ezala badécalage, baconcurrence forcé eza na badécalage. Non, nalobi boye, nga nalingaka yo, nga nalingaka totanga bakomba bato te, nga mona tangaka komba bato. Kotanga bapolémique tianga mona, nga mona nalobi polémique ya JB na Wera, tika na suka wana. Donc kotiaka bapolémique, baconcurrence mosusu otiaka ezalaka baprovoqué, parce que omoni baconcurrence provoqué ezalaka na bekara ya milai molai. Omoni bato mosusu abetisala 10 000 personnes, moto mosusu abetinga 1000 personnes, donc azoprovoqué. Donc concurrence mpe ezala yo beti 10 000, moninga abeti 10 000, moninga ake na 100 000, moninga abeti 100 000, fo kendaka bongo ndenge ezalaki na JB na Wera. Mais ekendaka mpe bongo, fo oyeba mpe soki moninga mosusu mpo otya moninga bakale te. Mais soki batie okale, seko oza faible. Oyo natalaki Maître Gims, interview na ye mo, alobi ye azwa ceinture na ye, atiaka yango tous les vendredi na table na France. Ah, mais iso amoni aleki ye, aya akweyisi kawa, azwi ceinture. Mais c'est ça. Mais siko non, parce que elingi oloba boke il est na que moninga place oyo obetaki. Président Mige. Ekomi bakale, ekomi baproblème, ekomi baproblème, ekomi parce que bavise kobima te, ekomi ba. Mon frère, olobi eloko ya Gims. Gims, c'est mon frère, apesi bokulaka Juna Jana na oncle nanga mbote. Gims, c'est mon frère. Trésor Juna kutu moye tout le temps tobenganaka déjà. Soki atie ceinture boye, pourquoi moto azobima te? Parce que moto aza te. Mais soki baprovoquele ye concurrence, bakobimisi na moto mosusu atekaka nde te. Bu omona moto yango mpe bu so azalaki na 10 000 abonné, omona bu ndenge bakomi na 100 000 abonné. Mais mo ta mosusu Gims aza neta mosusu na 1 million, 2 millions, comme je sais pas son. Omona oloba baconcurrence ebele ezalaka provoqué, eméritaka te. Ye azalaka fier, tokopuye oyo mpona. Concurrence ya JB na Wera nde oto apex exemple. A tomona JB jamais akanga Wera maboko, batinda bato bakanga Wera maboko mpo abeti. Makofi te, bakabwani Wenge. Non, Wenge epanzani, c'est-à-dire Wenge epanzani. Moninga abeti etali ye te, akoleka mpe deux chemin, trois chemin te mpo empêche oyo akobeta. Donc ye mpe beta. Wana ezalaka non, mon frère, nao bano tosola nga na nazala analyste mpo nalinga mpa nalinga nanga mpo nga naza artiste, nabetama bato te. Nazoba concurrence oyo tozoloba, concurrence faut ezalaka mérité, faut ezalaka ekendaka ndenge moko. Eza pe na bakale te. Te, na baJB na Wera ezalaki ndenge moko. JB nango tomonike JB abeti Palais du Peuple, Wera alobi nanga abeti Martyrs abeti. Oloba soki bakale eza te, moto akobeta. Mais si Mais veno Koffi Olomide aotolela, bozalaki na veye moko azolela combien de fois baraté Paris La Défense Arena, efaka beto moto liboso ezaka baartiste congolais. Est-ce que na grandeur ya musicien lokola Koffi, nga nakopesa ye kombo ya musicien moko boye congolais akokale Koffi? Non, soki Koffi bakale ou bien ekozala musicien congolais te, ekotata mosusu l'État français ekozala likolo ya bongo na monene na Koffi. Mais nga nakoloba na Koffi te na bao musicien te lakalaki ye. Non, nazokitisa Koffi quand même. Est ce que lui-même Koffi déjà il a dit que nazala na main noire ya musicien congolais? Il peut pas dire ça. Na grandeur nde nazala koloba bongo te. So omoni musicien congolais azopesa moninga na ye mosusu azokale, c'est qu'il sent qu'il est faible. Mais la adversité ezalaka nini? Soki boza baadversaire, soki olingi concurrence, il faut vous écraser entre vous. Mais si on t'écrase, tu es faible. Ne pleure pas, baisse-toi ou demande pardon, comme ça ta vie sera mieux. Alors oye akalaki nga, non, ezalaka baéchappatoire, ezalaka lokuta, ezalaka échappatoire mpona kosepisa bafanatike. Noki na opola, mais eza po ta mige. Non, mige, yo osala baconcept ne ebele ya jaune, oluka polémique te, obeta bamission pene ekanga, ocréer polémique na nani. Mais nayebi lelo bato ebele basalaka polémique contre yo mpo bazala, c'est comme ça. Mais lelo toloba nini? Bapolémique faut ezalaka mérité. Obwaki ndeti Fally azobeta sikoyo Stade de France, oza adversaire aFally, tia libaya na Stade de France, tia libaya na Stade de France. Mais ezalaka mpe jour moko te. Wera na JB babetaka jour moko Stade de France te. Te. Ezalaka oyo abeti, après mosusu abeta. Voilà, c'est ça. Mais soki écart ezoleka une année, 2 ans, obeta te, okotia sala moke, laisse Fally tranquille. Ah. Ben wa wana ningo oloba sikoyo, oke wana ningo oloba nini? Tolingaka Fally te, topuye mpo topesa Fally motema mpasi mosusu eza nango. Bon, moi je parle de Fally parce que c'est un frère pour moi, pas frère ya famille, mais tokemba na bamusique, tokemba bamusique, tokemba bamusique. Fally aza fanatique na nga, nga na fanatique ya Fally. Donc nga nazala warrior avant bawarrior baexiste. Donc Fally ayeba koyemba na nga danger avant nga bafanatique na nga baexiste. Donc je peux pas être flatteur de Fally. Nayebi Fally place na bandaki, place na akomaki. Héritier surtout, Héritier, parlons que de Héritier aussi. Nayebi Héritier côté nini abandaki, côté nini asukaki. Nayebi valeur ya présence ya Wera na vie Héritier. Nakolinga jamais moto alekana te valoba o Wera, Héritier aleki Wera. Non, même Héritier abeti Stade de France, abeti basala minene, je peux pas accepter ça parce que nayebi présence ya Wera na vie Héritier. Comment ça compter? Nga lelo na ya boye, Nzambe asungi nga, nakobeta sala monene kala te. Mais yo, présence ya Kester na vie, tozokende, présence ya Kester na vie na nga, baoyo bayebi nga bayebi. Donc ata nakomi danger ndenge nini, nakoleka Kester ndenge ata nakomi nabeti basala danger. Kester asuka na bazenisi, nga naleki bazeni, naleki tu, nakoleka Kester ndenge ata moko. Nga jamais Kester atala asala test jamais na orchestre na nga, mais nga nasala test na orchestre ya Kester. Donc so navandi na baflatter, balobi ke file oleki Kester jo wana, na kobenga na ye ote yo obeti Bercy, Kester abeti yango te, na kobengane na babima mpena kende na mpoza flatter, parce que un jour moto akobeta sali koleka nga mpa koya okoloba aleki nga, bima. C'est ça qu'il faut faire. Héritier na Fally, faut basalaka bongo. Baye mpe na Fally oleki, Fally aleki Koffi, obengani ye. Héritier oleki Wera, bengani ye. Parce que vie ya Fally na Koffi, nga atake nayebi Fally, tokolia babadi, nayebi présence ya vie ya apparition ya Koffi na vie ya Fally. Lelo Fally akomi lelo boye, akomi aigle, akomi danger, parce que Koffi aussi il était danger, parce qu'il est le fils de Koffi. Il Fally nde bomona wana beta basale de France, il est le fils de Koffi. Il fait ce que son père Koffi peut faire, parce que nga aloba yango lelo, loba ING Arena e U Arena, soki Koffi abetaki yango te, soki abetaka yango, tongo oloba nini? Soki abetaka Hippodrome, tongo oloba nini? Parce que eza baconcert annulé te. Soki abetaka U Arena, tongo aloba sikoyo te. Fallait obeta deuxième tour, tongo bake il a suivi son père. Kofi atiaki hippodrome, so hippodrome banilaki te, abetaki enga ozala plus que U Arena. Donc tongo bake, tongo bani, tongo. ON Multiservice, Organisation Ngozulu, avec l'artiste peintre Gozen Matuidi. Pour vos services de décoration intérieure et bricolage, tous travaux de peinture, papier peint, enduit, parquet, carrelage, électricité, plomberie, montage de meubles de cuisine et plateaux télévisés, contactez Gozen Matuidi. Service designer, tableau de peinture, portrait, création des logotypes personnalisés, service sérigraphie et autres. Un seul contact. Les 07 58 58 10 72. Le travail professionnel dans le strict respect des règles de l'art. Avec l'artiste peintre Gozen Matuidi, le pro. Bake Stade de France ya Fally, moto ye kolongola hippodrome, mais parce qu'il est le fils de Kofi. On peut pas être lion, on peut pas être lion, être fils d'un loup. Non, ça n'existe pas. Pour être lion, il faut être fils d'un lion. Il faut d'abord commencer à être un lionceau, comme Kofi. Fally était le lionceau de Kofi. Et aujourd'hui, il est venu lion. Donc, dans son sens, tout le yango wana. Eza natanga kombo ba mission na mibale parce que ba bato oyo nga na portaka bango na cœur na nga en fait. Très bien. Ah, ezalaki première partie ya émission na biso. Merci beaucoup na bandeko tu balandi biso. Un grand merci na Chancel Mbemba Demidie, topesi mbote na ya Papi Matalatala Matos Miroir d'Angola, la Costa patronne. Merci beaucoup na Eric Badi Bantu, bourgmestre ya la Louvière, motema ya Majorina Tozola Dio, ma Grâce Moke, ma Grâce Moke, ma Grâce Tozola Dio, motema Mori Moke, topesi mbote ebele. Topesi mbote na Sylvain Anderson, bambote ebele na yo, mbote na moto na nga sniper de Ferre Gola, Gaëtan Lipamoto. Donc bambote ebele, bambote ebele na Evan Tumba, patron na kati ya Vex Mana Kin, Fabrice Masamba, Red Monta English Fada, père ya banglais, ya Guy Baye na colonisateur de la SAP, motema ya Mastrivi Baye na bambote ebele na yo. Et puis nabosani te Michel Ochudi na kati ya Londres, na mboka oyo Michel Ochudi, bilamba ebele na mboka ozokima ekoya. Michel Ochudi, mbote ebele. Fabrice Masamba, Red Monta English Fada, père ya banglais. Et puis mbote na ya Guy Baye na colonisateur de la SAP, roi bilamba Kelly Ntsumbu, chef de Paris. Mbote na John Konde de Grâce, motema ya Maani Konde, mbote ebele. Topesi mbote na bato tu baza connecté, branché à ce net moment na chaîne YouTube na biso sur la Vérité Studio. Wana bato oko remercier na première partie. Ouais, première partie na remercier toujours na bato basungaka nga na Paris awa na mikili. Na kopesa mbote na Stella Pembele, le grand de Gokau de Liverpool, papa na Moïse et Josué na kati ya Liverpool. Ye mutu donc bongo na nzembo na ngai ebimaki sika oyo bozo consommer ya source ya Virus d'amour. Stella Pembele, na kopesa ye mbote na Liverpool, bwana Red, bana Liverpool rouge toujours. Et puis na kopesa mbote na agence Assir. Balobi oyo aza na bacolis ya danger, oyo aza na colis, bavoiture, tout moyen, tout oyo aza mpe na posa ya moyen moko ya funéraille mpona kokunda bato, agence eza kaka moko, Global Express, epai ya Patrick Molavengi. Tokutana biso tu na Château Rouge, tokende na kotika bacolis kuna. Donc kuna vraiment confiance, tout eza vraiment kuna. Donc otie pena, donc soki biso 2 jours, 2 jours ozwi, un mois, un mois. Donc Patrick Molavengi na di Malavengi, faut comparer esala bien, abisaki nga mpe déjà. Et puis nakopesa mbote na Canada, nakopesa mbote na le millionnaire Jean-Paul Elese ya Matete Bokongonia na Toronto. Topesi bino mbote, papa na Jodi, Jean-Paul Elese le millionnaire. Grâce na nazokende Toronto kala te, bafiche ezobima ya Toronto. Et puis tolongola mwa Loas le silencieux na Poto, topesi yo mbote, Loas ya silencieux ya Chantal Esabe. Et puis Joël Kianza Yama Bijou. Voilà, après to continuer, hein. Michel Ochudi, Michel Ochudi, bilamba ebele, topesi mbote ebele soki olanda biso. Fila Baseli. Ouais. Musique ezalaka na papa? Musique ezalaka na papa te, mais tosala pardon, musique ezalaka na papa te, mais terme moko ekota na musique ya Congo, yango tolobaka musique ezalaka na papa. Donc yo papa no King Kester Emeneya? Papa na nga aza King Kester Emeneya, parce que eza terme oyo eza, babengaka yango, eza terme te, babengaka yango expression. En fait, tokoloba eza expression moko bato basala na musique, mwana ya motu, mwana ya motu. Oke kala ezalaki mentor. Expression wana toloba na lingala, tobengaka yango, non, na français babengaka yango kwa mentor. Oui, c'est bien sûr, mentor ya motu fo azalaka. Mais yo tokina bamentor te, papa na musique. Papa na musique ezali. Yo oza mwana nani? Nga namona Kester, petit pa Kester, King Kester. Eloko moko. Namona Kester, mentor nanga Kester. Mwana ou bien? Mentor nanga Kester, ouais, namona King Kester mena. Kasi mwana eza na lingala te, mais expression wana. Petit euti wapi? Petit frère na âge. Te, mais nga na musicalement parlant, nde tokoloba na musique, tokosola kinoiserie. Ouais, mwana moto azali nde toloba eza expression, expressionnellement. Donc Fally mwana Kofi? Ouais, bien sûr. Affaire nde ya na papa te, parce que ye azala mwa génération Wenge. Na ndenge nini? Mpona bato esala mwa polémique par rapport ya réponse na ye. Na ndenge nini? Nakopa tuna. Non, mais sango atuni papa no. Mais na terme otuni question te, mais na terme déjà, Ferre aza mwana Wera, wana tokobombango te. Wera aza héritier mwana na Wenge ti. Na ndenge nini? Wenge mobimba. Ouais, abeta na Wenge mobimba, abeta album. Non, soki tolobi tokende na angle wana, nakoloba ngo le 2, Ferre azali mwana Wera premièrement, et pas azali sous petit ya Wera par rapport à Te, faut aza motu moko te, aza eloko. Mais namonaki émission ngo batindaki nga, babaki Ferre ye moko alobaki aza petit frère, Wera aza kulutu na ye. Oui, aza kulutu na ye, mais na terme oyo tolobaka, mentor ya Ferre, c'est Wera. Donc na ndenge ya lingala, Wera aza papa na Ferre, parce que Wenge oyo tolobaka, Wenge ntango ezalaki mobimba, Ferre abetaki na Wenge mobimba, mais asala disque te, asala disque te. Abeta baconcert. Non, abeta concert neti nini? Concert Ferre abeta ndenge loba concert moko référence oyo toyebi ke voix Ferre yango tozoyoka. Bo concert oyo abwaka bacri ya Kaluji. Ah, olobi abwaki bacri ya Kaluji, olobi bien, oexpliquer bien, oexpliquer bien. Obi abwakaki bacri ya Kaluji, et puis so otali concert yango ya TV, ezalaki Wera moto asuspendaki Kaluji aussi. C'est toujours Wera qui est le sujet. Faut toexpliquaka bongo. Wera asuspendaki Kaluji lokola Ferre azali, lokola Ferre normal akotaki, tomonaki bazwi jeune moko boye, biso to bazwi jeune moko Hervé, bazwi jeune moko Hervé. Excuse nga, nabetaka mama bato te, mais tochange kaka histoire. Yolingi to analyse. Parce que par rapport wana. Nga nakofanda masolo. Azalaki génération. Ah, lokola lingi analyse, to analyse, to analyse. Na cadre analyse, na cadre te. Analyse te. Tozosola biso parce que comme oza na histoire, connaissance na histoire, voilà. Parce que génie série wana mpe ezalaki blaki te mpo betela. Oui, bien sûr. Moko ya génération na bino. Biso ti toyebaki ke Wenge ezwi garçon jeune moko boye, komona ye Hervé, aza lokola pépinière ya Wenge. Donc soki Alempela azali te, ye moto ayembaka biloko na ye. Soki Wera azali te, ayemba vocal na bato. Tu toyebi ke pépinière, jeune moko ayemba, baza na avenir na Wenge, toyebaki bongo. Ningisi mpe bino mo nzoto quand même. Te, Ferre ayebanaka te. Ferre ayebanaki na milieu ya Wenge, mais milieu musique congolaise bayebaki voix ya motu te. Faut toexpliquaka bongo. Ferre ayebanaki te, ate oka pépinière. Mais ye orchestre na bango ezalaki na Ngiringi obie Bandali, ben ouais. Mwana Kitambo, yo yeba Ferre te ava kota na Wenge? Nga nayebi Ferre, nga nayebi Ferre te, mais ava kota na Wenge. Je connaissais pas Ferre. Oyebele de yebele le orchestre ba Bandalo. Oyebele nini? Yo bon, attends, yo yebe Ferre apa Wenge, yo yebe Ferre? Na Masina. Non, Masina, Kinshasa quand même. Te, nga naloba en fait, ntango naloba Ngiringi, Bandal, Kitambo ekangami. Mapa Masina, Njili, bakolo actualité musique ya question Chango. Donc yo mwana Chango oyebaki Ferre te, seka ayebimaki te. Tokende na ndenge ya logique. Te, nga naloba kobima te. Yo kuti kutu Masina, Chango. Na fait naloba kobima te, mais na milieu na bino ba musicien bokoyebaki yaya wana ayembaka na. Te, toyeba ndenge moto aza Ngiringi, okesa quartier, nga mpe mporo yo musika. Fally kutu New City, toyokutaka na Fally na Kibinda. Est-ce boyebaki yango? Tosolaka bongo te quand même, tokotya bongo te. Mais biso toyebi ke ntango nga na biso toloka, nga na quartier moko na Nkoko, Robert Nkokota. Donc c'est-à-dire Robert Nkokota vie na biso ya quartier, donc c'est-à-dire leki na ye, tobeta orchestre na mporo yo musike Olikar na Ngola. Nazoya bana mporo yo musike, nazoya Ngola, tokobeta banzembo na biso ya mporo yo, tosaka na bapicho Chikala, baolikar. Olikar prépare biloko ave Nkokota, tokobwaka yango mpo tosepesa bana Ngola. Nga nazalaki lokola, c'est-à-dire actualité tu ya Wenge eza kozala na Wenge. Biso toki tozalaki kozala na palais, ekokota zo tozwi jeune moko boye, ventio nazwi jeune moko boye. Dans ce sens là tozo. Et puis actualité déjà ezalaki na kermesse ya Salongo, Wenge ezwi jeune moko boye ya rumba de jeunes, c'est comme ça. C'est comme ça que toyebi Ferre comme ça. Et puis concert oyo tolobaka ya TV, tokenda na sujet ozoloba ya sujet ya concert ya TV. Concert ya TV, Ferre abwaka atake ya talako, pas atake chanteur. Parce que a remplaçaki Kaluji na suspension ya ye moko Wera. Et puis celui qui a décidé que ya bwaka, c'était toujours Wera. Parce que Wera aza na technique ya kozala na bapépinière. Même soki na bamaison mère lelo, bazalaka mpe na pépinière na bango. Eza idéologie ya Wera toujours. Soki Alain Mpela aza te, Ferre ayembi, toyebi eke ezalaki bongo. Mais Ferre ayemba disque na Wenge, disque yango komona ngo nini? Mais abeta na Wenge ou pas? Ah? Abeta na Wenge ou pas, selon yo? Ferre abeta na Wenge tant que avenir ya Wenge, tant que pas misa Wenge. Non, tozoexpliquer, toexpliquaka boye, toexpliquaka boye. Non, mon frère, nga na ye mpona nga naza éducateur, naza moto ya bapolémique te. Obaye parce que soki abeta. Non, nabi boye, nazosolola na yo. Abeta na Wenge, ayemba disque ni soki olobi yoba disque, ayemba disque boye, vocal ne yango toke loba. Maintenant tolobaki abeta disque te. Mais kasi baconcert abeta. Oh, monsieur. Wana eza kobeta te. Monsieur, bon, bref, Ferre abo abeta na TV parce que lui-même Werason moto asuspenda Kaluji mpo Wera abwaka bacri, mpo Ferre abwaka bacri. Ça signifie que sujet, c'est qui? C'est Wera. Wenge Musica ntango ekabwani, pourquoi Ferre ntango akendaka na babelesbula bazongisaki? Pourquoi so azalaki misa Wenge? Parce que JB akendaki na Wenge mobimba, mais pourquoi atikalaki Ferre? Atikalaki pourquoi? Parce que bayebaki azali misa Wera, pépinière ya Wera. Arrête de mentir, de choses bomentir abote. Nga aza éducateur, nga aza moto na yamona so na mo likambo eleki mabe, faut toéduquer bafanatike bazalaka na histoire ya musique na biso, mpo musique na biso ekendaka liboso. Tozala na bafausse information te, na sens obenga taki analyste Wenge. Pourquoi Ferre babenganaki bablaise bola baikende, babengaki kutu vie alobaki parce que babengaki aza pépinière ya Wera. Mais pourquoi akendaki na Wera? Et puis so tobi terme oyo ya mwana moto, terme ya mwana moto euti wapi? Mikinema kasi bango moko maison mère bacréer idéologie wana te. Ezalaki na biso bata Victoria te, bata Viva te. Idéologie ya mwana moto euta wapi? Yoka kolela ya bana, Ferre chair de poule, obengani nga na ebanda ya mbula, esika pongi ekokutanga bisika nga na kola. C'est ça, non? Après ayembi exception, moto aza exception kaka ezali JDT, parce que asala mpe dernier vocal nani bazwela ye mbanda te na bolingo. JDT asala vocal asuka parce que ye ayemba na disque déjà avant Wera ebima, ayemba na El Paris nzembo alondende comme ça. JDT toyeba ye déjà avant. Mais to toloba topesa ngai alingaka Ferre, topesaki kombo Bataring. Yo olingaka Ferre? Oui, il chante bien en tant qu'artiste, en tant que chanteur. Ah. C'est bon chanteur. Poto ye baza bon chanteur. Poto benga ngai Bataring, poto benga chair de poule. Mais kasi na vocal ya ma Chantal ti. Poto ye ba Ferre chanteur, ayembaka bien. Na maison mère na Wengeta, c'était vocal ya ma Chantal na yembeli bino déjà. Yoka kolela bana, expression bana euta wana non. Mwana moto azalaki te, azalaki mentor. Mais soki Ferre idéologie na bango moko, bino mo bolinga bolongola yango, Ferre olongola yango te, nga mpe na olongola yango te, parce que Ferre abengaki Ferre Wera kulutu na ye. Oui, aza kulutu na ye, c'est valable. Très bien, merci beaucoup. Bazali mwana na ye. Précision pesi biso na Oui. na émission analyse nga na benga. Soki toyeba yango so na ndenge mosusu, tokoloba Ferre aza lokola mwana oyo bazemi ekoti na Gabon, akebotama na Congo, aza nationalité nini? Congolais. Voilà. Donc Ferre azalaki avenir ya Wenge Musica. Ntango Wenge epanzani, voix na ye ekobimela na maison mère. Très bien. Ouais. Merci beaucoup na ba précision topesi biso na émission lelo. Nasali mpona na blessé motu te, eza histoire vraiment précis mpo tozalaka bablessure ya bavie te. Omoni lelo na mokili tozoloba nayeba nze mona oloba na ba mabe ekɔtaka ebele na mboka soki bato malamu bakangi mitema ye. Donc c'est-à-dire tozokangisa bato malamu mitema, bafulaka bato. Je pense pas aujourd'hui soki olobi na Wera lelo, benga Ferre lelo ayembe na maison mère, akoboya, mpo oyebake un jour akoboya ye, parce que faut topesa biso mo baleader, faut topesaka, bapesaka biso mpe courage ya kofulaka bato misusu, parce que ezopêche kofulaka bato misusu, parce que eza exemple ya mabe. Ndeti ngai mno nafandi bobo, oloba oleki Kester, est ce que balekaka papa? Ngai naza mwasa na ngai moko ya professeur, hein, ingénieur Adrien Sita, papa na ye akolisi batiki na ndenge na bango, mais je pense pas que niveau ya Adrien eleki ya papa na ye. Akomi lelo motu monene, ayedaka papa na ye. Yo mpe, ipare bato ya Fally baaccepta te ndenge olobaki ke Koffi, Fally akoleka Koffi te, tout ça. Ipareki ozwaki bagazement même na Tshombe. Mais kasi yango nazoloba, yango eza mpe yango nalobi kana bi mutu mpena koma mutu normal oleka na te, osala polémique, olobake Fally aleki Koffi. Non, Fally faut abengana bato ya bongo, hein? Il faut Fally aza mutu moko, il a beaucoup à nous donner. Akopesaka biso na bapolémique te, totika biso na mosala ne tranquille, parce que oyebi na ntango lelo kaka nazomona nde bagénération tozosala bapolémique, mais namona jamais osomona basali polémique Papa Yemba aleki Tabu Ley, Papa Yemba bavoi na danger wana. Osomona polémique wana, osomona polémique balobi Tabu Ley aleki Grand Kallé, osomona balobi Franco aleki. Non, parce que biso toyei nango kaka na lelo, eloko existaka te, eloko existaka te, parce que première warrior na musique ya Congo, c'est Koffi. Premier warrior. Parce que tant tomona histoire ya Quartier Latin, Koffi a suscité Fally, elakisaki azalaki amoureux ya voix ya Fally, amoureux ya savoir ya Fally, parce que lelo bato bawarrior baza banani? Bato baza bamoureux ya savoir faire ya Fally, non? Mais Koffi, le premier warrior. Wera, comme bolobaka Wera, c'est le premier Gaulois, parce que charge oyo oyebi, Wenge Musica ntango esalami, Wenge Musica ntango esalamaki na mokili, Wenge esalami nini? Est ce que oyebi kake Didier Masela azalaka na idée babenga bamanda bayemba mpo baFerre bateki nano disque te? Oyeba histoire yango. Mais Wera asistaki avec Ferre, azalaki na confiance parce que azalaki na amour ya voix ya Ferre. Il est le premier Gaulois, parce que si tobi bagaulois, bolobaka bagaulois sur les femmes de comment un Gaulois yo osala polémique ke Ferre aleki Fally, ale Ferre aleki Wera, ça existe pas. Comment un warrior olobaka Fally aleki Koffi? Ça existe pas, parce que bango baza bapremier Gaulois, bapremier warrior. Eza lokwa ngani navandi boye, bapremier villageois, bapremier villageois, bavillage bokala balobaka yo Fila aleki Kester, ngai na kobenga na bango parce que nayebi qui est Kester dans ma vie, hein? C'est ça, non? Mais okoleka mpe Kester na oyemba te. Koleka oyemba ya problème te, koleka oyemba ya problème te, mais tokoki kocomparer te, tokocomparer kaka te, comparaison tokosala yango te. Donc tokosala jamais comparaison ya papa na mwana na musique congolaise? Ekozala te. Yo père na bino na vie normale, yo na papa na bino bino bakokoma. Mwana oyo aza mwana botosi, est ce que akofanda mpe azomena champagne, bato oyo boleki papa na bino? Est ce que ekozala? Mais mwana akola bien déjà, akobenga na moto afuli. Très bien. Merci beaucoup na passage na yo. Merci na bandeko tout balandi biso. Na biso so bato ko remercier ya suka. Ouais. Yango tolobaka yango, il faut kotanga mwa liste moke mpo migeve émission na ye ezalaka mpona hymne national na biso awa, mpo nga alekaka na ngaka pa na ye. Je salue Ricard de Lumbu, Déception Ricard de Lumbu, napesi yo na Paris. Nakopesa mbote na Alphonse Mavuela ya Bibishe Tulunga, mama liboke ono osalaki biso mokolo wana, mama Bibishi Tulunga ya Alphonse Mavuela, napesi bino mbote, couple, meilleur couple. Napetala Wasam Diakota, Palme d'Or ya Paris, topesi mbote na Edimo Badibanga, mon première Félicia Malonda na Ngola. Tozoya wana, yo oza na Paris mais landa biso ntina Ngola kuna, toza wana. Anderson Yimbi na Montréal, ya Willi Kosi, papa na Prince Sengi. Nazotanga bafei mpo nabosani bino bavie na ngai, donc otalaka ya Willi Kosi. Et puis napesa mbote na l'imbattable Jonga Okula, Bob Jonga, balobi tokutanaka weekend nyonso kuna chez Jonga kuna, bacarnet d'adresse ezalaka wana, barelation ezalaka wana. Kaka bino nde bajaloux, bosalaka neti kaka bodimine, mais kuna makambo ezalaka kuna. Chez Jonga Okula. Afrique tout bazalaka kuna chez Jonga Okula. Et puis napesa mbote na Joel Mabele, mobali ya bato ya Kandila japonaise, bilamba ebele, kolo forme mona wana, kolo bajuke, bilamba ebele, mbongo ebele. Donc aza na juke Range Rover, momi mpena na poto, Kandila japonaise ya Joel Mabele. Napesa mpe mbote na Nathalie Kisema ya Ale Makango. Et puis les boss, Bienvenu Longola Mai na Mwanda, tozokende mpe Mwanda kuna na makasi na yo, ya Gilles Dikando, monsieur propre ya Mapo Finini, mama mokonzi. Et puis Nelly Monduka, dessin animé, mes condoléances à toi. Dos Santos, guerrier ya Angola, komona pesi okozonga mpe na mwa 5 numéro. Mais Paulo dos Santos. Paulo, guerrier. Paulo dos Santos le, ya Angola. Paulo dos Santos. Dos Santos le guerrier, ya Angola. Le guerrier d'Angola. Donc bayebisaki nga mpo na Paulo. Parti oyo botindela boss. Boss nani? Paulo. Paulo dos Santos le guerrier. Et puis okotia te na mo vocal mwa suka. Nakotia yeko Paulo dos Santos. Paulo, Paulo dos Santos. Dos Santos. Dos Santos. Santos. Paulo dos Santos. Tobengi yo le premier na Angola, sango na yo euti mosika epai ya Trésor Nku, manager international. Sango na yo euti mosika epai ya Miguel Niema, motakanga mputu. Paolo, merci à toi. Et puis balobi yo pesaka ba 1000, nazo wana le premier. Likolo, likolo, Invitation na yo ezoya kala te. Mbote Paolo dos Santos, guerrier, grand Ouais, le guerrier. Mbote Belé, Plata Nzanza ba séjour malamu na Europe. Et puis Diego Monama parce tokobeta wana, topesi ye mbote Diego Monama parce tokobeta et puis tokopesa mbote na ouais, bato baza donc ba oyebi kaka Didier nani ah bwakaka ata motu moko comme ça. Président Ligue tokomata boyamba ndeko bi azoya, président Ligue tokomata na Ngolo boyamba ye bien. Mpe nanga Alex Mundai, Odilon Swana mon ami d'enfance. Odilon Swana grand prêtre azoya. Parfois na otinda ba plan pepa na ye Odilon Swana. Voilà. Le Swana et puis Didier ministre na pesi mbote et puis Paulo dos Santos le guerrier yango komba pesa nga pa ya le manager Trésor Nkou. To pesi mbote et puis Srata Lunda. Nazo memanga tina ba Lunda Srata le gars manager. Ouais. Didier ministre tobwaki hein. Voilà, merci beaucoup. Merci bande ko tali biso to. Matubakana, to pesi pe mbote yango. Azongi te bozala connecté, bozala branché, on est ensemble. Merci. Give me luxury, treat me sweet. Give me life that flows like a river. Imaginez que vous possédiez une part du rêve américain. Une maison au Texas où le soleil brille et où les opportunités abondent. Chez Dispensation Investment Group, nous pensons que tout le monde mérite une chance de faire de ce rêve une réalité. C'est pourquoi nous proposons des plans de paiement flexibles allant jusqu'à 30 ans, rendant l'accession à la propriété plus accessible que jamais. Chez Dispensation Investment Group, vous investissez dans un bien immobilier et rejoignez une communauté dynamique de personnes motivées, d'entrepreneurs et de coachs experts du monde entier. Avec notre politique, pas d'exigence de score de crédit, nous croyons que tout le monde mérite une chance de posséder la propriété de ses rêves. Contactez-nous dès aujourd'hui pour en savoir plus. Dispensation Investment Group. Accédez à votre rêve américain. Dispensation Investment Group. Dispensation Investment Group. Maison Awatoza chez Maman Nicole Malonga. Ye yaka oza na poto me boyebi te yaka tokiti na metro chateau rouge ya bakayau bakayau awa ah ozomona okimbondo oh la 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 na Paris zela na oyeba asaka omoni nde aza boye asaka so bimi na libulu ya metro biso tolinga koloba mingi tanga awa toza awa nini awa toza awa yaka sikoyo na place tokoti aza mwana mboka mama Nicole Malonga. Vous êtes devant Nicole Malonga awa toza, c'est-à-dire awa toza na magasin awa toza oyo boyokaka partout dans le monde. Nicole Malonga awa toza, maman awa toza devant vous. Toza na Château Rouge sur la rue Christine numéro 3. Awa naza na produit spécial, ba produit oyo elongolaka ba tache. Tozolobela makambo ya matampo, ba mama babebi ebele, ba mama bazotambola kaka na ba poudre na ba fond de teint. Nicole Malonga awa toza awa na Château Rouge na ye mpona kolongola ba tampo ya ba mama, banduta ya ba mama, ba mama oyo mpe baza na besoin ya kosala taille mpona kokitisa mabumu, ba mama oyo baza na besoin ya kosala ba forme, alingi azala na tolo monene, alingi azala na nsima monene, ba hanche monene, mipende monene. Mama Nicole Malonga awa toza nde kaka boyebi depuis 2007 nateka ba produit ya ko grossir ba fesses, seins, mollet, hanche. Voilà oyo evimbisa awa. Kuna evimba. Ah. Non, non. Yo ozomona te. Oyo eloko moto. Eloko evandisaka mabala eza mpona mibali. Grandissement, ça grandit. Dimension elingi soki omoni ekoki osuki wana. Sino ekopasuka. Nakotela nakobongisa. Ezotraite tellement. Vraiment nga mona aza victime na meki yango. Oyo bazobenga ye na Denis. Lesi. Denis Lesi yeyo azobongisa loposo. Baproduit toteka yango légalement na magasin, ezosalama na laboratoire ya mondele awa na poto, tozoteka yango légalement. Je pense que bomoni ndenge eza na barayon, eza eloko moko ezosalama naturellement, ezali baproduit authentique, esalama naturellement sans aucun produit néfaste. Voilà. Toza kweya te nango Nicole Malonga akosa bino te, ye moto abanda makambo yango kala. Awa toza kweya te nango Nicole Malonga.